les cas bien mais bateau belin à ma vie n'a pas bâti à les cas par rapport à bêta et vie bazan ango par rapport à ma compagnie à bitumba bazan ango par rapport à ma cambazo vivre par rapport à l'école bazo traverser bien mais au coma les cas y a famille au coma côté la bitumba non dingue zalo le bi en allant au format soit qu'on dit mélanga n'en a moussou soit qu'on banga nani sous soit qu'on dit mangana za la peine naïe par rapport à bitumba ou nana zan ango bien mais si vous chèque peut bâti à les cas mais à qui n'a jour moko David à tel à le bi est-ce qu'ils ont un souci n'a moutou malamou nanda kouya jona pour la salle et les bolam. Mais Menzamba, qu'on se souvenir, nous avons un cas à plein Zambé, à tabatou batikio, à tabatou baboyo, mais Menzamba, qu'on se souvenir naïo. Naïo, qu'on ait bisoke 2022, et ça, année où Nzamalinga se souvenir na bananaï. Nabatounio, surtout basse, la kinzambé malam. Nabatounio, surtout balouka kinzambé na bosolo, mais Menzambe, à quoi se souvenir naïo. Yango, quand naïo, qu'on ait bisoke na thème kitoko, aux an à cas à plein Zambé, moutons à canaka à plein Zambé, à échouakati. Zamba koti kayo boete. Babi me fiboche ke zana pena batu babwa kakie. Batu batika ke babane ko konsidere ete. Me zana tongo moko bibe lobi na biso ke nzambe asimi motema ya David. Ake ko zwa me fiboche ke sika zana zana kata plan nzambe. Ata batu batikyo. Ata batu baboyo. Be me nzamba ko se souvenir na yo. Na yo koye biso ke 2022. Eza ane o nzamba linga se souvenir na bana na ye. Na batu nyo soto basa ele ki nzambe malam. Na batu nyo soto balikwa ki nzambe na bosolo. Be me nzambe ako se souvenir na yo. Yango kana yo koye biso na tem kitoko. Ozana kata plan zambe muto za kana kata plan zambe aishwa kati zamba kotika yo boete babi me fiboche ke zana pena batu babwa kakie batu batika ke babane ko considere ete mezana tongo moko bibe lobi na biso ke nzambe asimi motema ya David ake ko zwa me fiboche ke sika zala ki amemieti na table roi bemele lo batu bele bazo considere ote me bayi valeur na ote bien aimé batebele bazo boya yo baibi eloko nzamba tia kat na bomo inote beme muto azakane eloko nzambe kat na bomo inote beme nzamba me makai musika kotala be preuve aux autres adversaires te kotala makambo zo kuta na ngote kotala ba imile zo zoate kotala bitumbo zo kuta na ngote babitumba musesa wa mine nécessaire pour komemona kat elevation ba imile so musesa ya kapo tombola opoko ma oza lelo beme nga mama dozo na za ba imile so musina kuta na ngoba komba musina kuta na ngona ebate komisanga mwa sa valeur mutu busa ko sepelo lenge na zali mayebite beko nini nga na leka beme yope batu bayebi bako ndi manzambe na parce que ozana pla ya nzambe beme lokolo ozana kata pla ya nzambe nzamba osei lo bolamu lokolo ozana kata pla ya nzambe tala kaka na bomo ina yo tango nosu makambe ko maka makasi moko maka na suka te mwa porte moko fefunga mapo yo leka tango nosu yo senga ka nzambe loka te loko ano sengi na pesi yote maluka ka te loko muka mkia simbisa yo po yo ndi maki ozana nzambe bien mais ba consolation nosu nzamba kuta na kanona kata parcours na yo eza bi loko o nzamba zo pesa yo kwa peso makasi HP Media, HP Media, la chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple dédié. Shalom, naba na nzambe nyonso ya EHP Media. Bonne année. Nzambe yo vraiment akutani si biso na 2022. En tout cas, za na bon moi. Shalom, naba ndimi nyonso tout balandaka biso. Bapesi biso confiance. Bazo ndima. Yesu masia mokonzi pe mobikisi na ye. Shalom, naba mama, ba papa nyonso tout. Oyo Yesu abateli biso. Malike ba komba, malike ba makambe bele. Neti tokoko ma, neti tokoko ma te. Me Yesu akomi si biso. En tout cas, shalom, naba na nzambe. Sans plus tarder, tougoumbi mitou. Nabiso to bondi la poto bande mission nabiso papa to pesi yo merci to pambolio bandaki nabiso comme nabiso na suka to pambolio na mtiki maloba o na maboko no nzambe alola azala troisième personne esika oyo kamba biso o to kobimisa minoko nabiso epesa olokumu oyo ayote zala mosika na kombo na Yesu Masia amen amen amen. Lelo nzambe ya tie biso en cœur to partager na thème kitoko o nzambe a pesi biso tu es dans le plan de Dieu. Bien-aimé mutu o azana kata plan nzambe a sisra likambala mo kote. Mutu o azana kata plan nzambe nzambe a memaka mona mutu makamuna eke yezonge baluki na suka nzamba zuye. Mutu azaka na kata plan nzambe malgré bakomba Zamba ça qui toujours faveur. Sans plus tarder, toujours temps à verser mon coup à Imata Kingaï et partager. Na 2 Samuel 9, na zozoa kaka verset 4, na 6, na tang na kombo na Yesu. Le roi dit, où est-il? Tiba répondit, le roi, il est dans la maison de Maki, fils d'Amiel, à Lodeba. Le roi David envoya chercher dans la maison de Maki, fils d'Amiel et de Lodeba.
Et Mephibosheth, fils de Jonathan, fils de Saoul, vit auprès de David, tomba sur sa pied et se prosterna devant David. Mephibosheth y répondit, « Voici ton serviteur. » David lui répondit, « Ne craignez point, car je vais te faire du bien à cause de Jonathan, ton père, et je te rendrai tout ce que les terres de Saoul, ton père, a-t-il, et tu mangeras toujours à ma table. » Bien aimé, moto azana kata plan nzambe atalem so monika komi na suka akoko désespéré te parce que ibiki nzamba zana po moi. Bien aimé total na kata 2021 to kouten na ba komba ebele ngana ebis na église na bi année 2021 zaki ane en retraite. Moutinyo sa gêné, moutinyo sa prié, moutinyo sa louki nzambe comme il faut. Atiki makambo ebele vraiment la asaleli nzambe. Mais nzambe wana andimi yonanga akote abiso. Totali ba tebele ba belite. Ba sali ba nini te me ba kufi yonanga to tikali pourquoi nzamba koti sibiso bien aimé to sana kata plan nzambe bien aimé muto za kana kata plan nzamba za ko acteur ko kufa bongo te parce que makambo yo za nango soki esili bongo ba to ba comprendre te ke nzamba za la ki na yo lokolo za acteur a film bien aimé nzamba ko bundelo ti na suka mais Mephibosheth na kata libota na ye bibe zolo mana biso ki azala ki mwana oyo na tango akala na Israel ezala ki soki muto abukani makolo donc za un film ba côté à l'écart. Bien mais bateau belé na ba vie na bon ba tiabango à l'écart par rapport à bétail et vie bazan ango par rapport à ba bitumba bazan ango par rapport à makambazo vivre par rapport à école bazo traverser bien mais au coma l'écart y a famille au coma côté la bitumba non dengue zalo le bi anga l'ango vous m'avez soit kundi melanga l'ango sous soit koyambanga nani sous soit kundi manga na zala peine nae par rapport à bitumba au nga na zan ango bien mais fibo chaque peu bateau qui à l'écart mais à qui na jour moko David a tel le bi est-ce que ils ont sous na mutumalamu nanda ya Jonathan pour nasale le bolam. Bien mais nzamba ko se souvenir, tant mo zana kata plan nzambe ataba tu batikio, ataba tu baboyo, bien mais nzamba ko se souvenir na yo. Na yo ko ebiso ke 2022 eza année o nzamba linga se souvenir na bana na ye. Na batunyo soto basale ki nzambe malam. Na batunyo soto baluka ki nzambe na bosolo, bien mais nzambe a ko se souvenir na yo. Ya ngoka na ko ebiso na tem kitoko, ozana kata plan nzambe, muto zaka na kata plan nzambe a ishu wakati. Nzamba kotika yo boete. Babi Mephibosheth ezala pe na batu babwa kakie. Batu batika ke babane ko considérer été. Mais ana tongo moko bibe lobi na biso ke Nzambe asimi motema ya David ake ko zo Mephibosheth ke sika zala ki amemie ti na table a roi. Bien mais lelo batu bele bazo considérer te me babi valeur na ote bien aimé. Batu bele bazo boya yo babi lelo ko Nzamba tia kat na bo moyino te. Bien mais muto azakane lo ko Nzambe kat na bo moyino bien mais Nzamba me makai musika. Kota la bepreuve vos autres versets, kota la makambo zo kuta na ngote, kota ba imilezo zo zwate. Kota la bitumbo zo kuta na ngote, babi tumba musa wa mine nécessaire pour comme mona kat elevation. Ba imilezo musa ya kapo tombo la poko ma oza lelo. Bien mais nga mama dodo na za ba imilezo musa na kuta na ngoba komba musa na kuta na ona ebate comme sanga mwa sa valeur. Mutu busa ko sepelo lenge na zalima ebite beko ninga na leka. Beme yope batu bayebi bako ndi manzambe na parce que ozana plan ya nzambe. Beme lokolo ozana kata plan nzambe, nzamba ose lo bolam. Lokolo ozana kata plan nzambe, talaka kana bo moyina yo. Tango nso makambo ko makama kas moko makana suka te mo porte moko fo fungo po yo leka. Tango nso yo senga ka nzambe lokate lo kwano sengina na pesiote. Maluka kate lo komoka mukia simbisa yo po yo ndi maki ozana nzambe. Bien ba consolation nso nzamba kuta na kanona kata parcours na yo. Eza biloko o nzamba zo pesa yo kwa peso makasi. Bien so ipeka nzamba ti lo komoko te na kata nzela na o ndi mateke nzamba za. Yango zo mona nzambe azo simbiso biloko zo simbiso neta pa la sabatu ko yo za yi. Bien me tu es dans le plan de Dieu. Mutako ko memo na kata humiliation te mutako ko second état aux ans ngote mutako ko ataba tu bati ki mais le ko na zana kata plan nzambe na za forte le ko na zana kata plan nzambe na za molongi le ko na zana kata plan nzambe likambo ko sila bien mais li solo na ko ko suka bongo te fon nzamba ko ta bunda Mephibosheth babwa ka ki lobi me lobi bazwa ki babitela ki maboko yopi bako bitelo maboko yopi bako luka obele me yopi bako ndima ko za na nzambe bemi lokoto koti 2022 eza ane a victoire eza ane accomplissement eza ane a réussite bemi yopi ko za la réussite réussite ko kota na vie na yo nzamba ko mimoni sakata na bomono beneme ko lela te na kata makambo zo mon muso ko babe ah na kata bitumba ngona koti su 2022 nzambe zo ka lokumu na kata makamba ngo ah nzambo batelinga malgré ba problème ne soto menaza na bomo beneme il y a des gens akola mkana tongo pa tombo la ta lokolo problème ezala batu musu pa melata mai problème
bazo mese mai na basonte bazo mese mai na baluto me yozo mela mai na kopo yo moko o sala ba mouvement o sala ba marche bien mezo na kata plein zambe combien de batu bazana ba mbeto hôpital azo kwa tombola ta lokolo bo ta nenga na tombo iloboko bo azo ko kate de ce mokolo na tombo iloboko bo minga nga babeti maboko me bien mi yozo sala ba se bien kat na bo moyina yo o sala na kata plein zambe nzamba ko permettre te makama be ko milayo bemba bitumbo yo kuten ngo ko kozala buite makambo yo kuten nango est-ce que ko koza na santé o bat musuba ota bazon di matere bitumba na yo ne mtoza nango me loko sa kata plan nzamba tane nga fulu kisio tane nga pesi o beauté tane nga yesu munene na bato bazo kasanga makambo no bazo kama azaka kitoko azaka ka munene parce que sa na kata plan nzamba. Alléluia. Bien mes nzamba yebio, bien mes nzamba ko sala, muto zaka na plan nzamba lelaka lelaka te. Prévané, azo tia bilemo, kat na bo moyina yo, oyo zo peso consolation peso makase. Bien mes poton di maketoza na nzambe, à travers ba combo to zalaka nango, to mona ka ninga nzamba bundela ka biso, to mona ka ninga nzamba kote la kapso ni to mona ka munene na nzambe. Nzamba za malamu bien aimé. Au sa elongolo, au bundela yo. Bien mes lokoza na kata plan nzambe 2022 ayo. Azan école qui toque à ceux qui sont bien-aimés. Papa, si vous avez un moment nécessaire pour que vous avez une grandeur. Mais si vous avez un moment, vous avez un moment. Mais vous avez un moment à travers le combat de la de Sila. Vous avez un moment à travers le combat de la Sila. Vous avez un moment à travers le combat de la Sila. Vous avez un moment à travers le combat de la Sila. Vous avez un moment à travers le combat de la Sila. Vous avez un moment à travers le combat de la Sila. Vous avez un mutumso ah muni mosantu zo na olukum omola mutumso ayebake loko te me muni mosantu zo sungai bafanda kabuye basola kabuye batambola kabuye bazala kabuye me nous le saint esprit nous aide et dakabiso to e baningi ne ko se comporter pour comment nzambe tombwa tu es dans le plan de Dieu ozana kata plan nzambe bien-aimé me fibo chek babwa ka kena lo débat. Le débat si que zangatina biso ba mama dodo ba mefibochek ba bwa ka biso e to zangatina mto tala biso azate hoteli pena vibo tuni est-ce que tongo ekotana hoteli pena bobi est-ce que bana bakulia hoteli pena bana bakokende classe mais yesu wana aloko ti biso pa to zangina kata plan nzambe. Bien mais ba pasi mususu ba bitumba mso zo kutana nango ezaka apela ki biso to yeba munene nzambe to yeba ko jene to koma ko jene pona ba kombana. Oui, bah, on peut se dire, comment on peut se dire pour la bitumba. Oui, bah, on peut se dire, comment on peut se dire pour la carte de ma cam. Ah, tu n'as qu'à faire un zambé à côté de la cambounanga. Na kabela ta musa na nzambe ponza mba kota tali kambunanga na sa tali kambo en église pote nzamba bundelanga bien mais ça avec quand les belé nzamba l'exception azo ko enseigner biso directement tu es dans les plans de Dieu. Le cause la kata plan nzambe bien mais nzamba osalelo le cause la kata plan nzambe bien mais nzamba bundeli kambune ko suka bungote. Mutu musa ko kwa vieux azaluta le cola est-ce que kol non mutu na ko lingan ba imilaso yokuta na ya ko lingan ba rejet ba refi oyokuta na ya ko nzima mais ozaki na nzamba pe so mutema makasi parce que ozana kata plan na ye bile me persévérer nzamba yibi le cause na kata plan nzamba bile me nzamba osalelo me fibo chaka zaki le ko pamba me lelo azu valeur avant na table a roi bile me mutu avant na table a roi za mo longi bime yo po ko longa. Bilo ko lelo zo mwena mwen spesyal, lebe koum lo eza sou spesyal te. Makambo zo mwena liksi, lebe eza sou liksi te. Beme nzamba yebi beneme. Loko zan la kata plan nzambe persevere. Loko nzamba bomi yo te na 2020-2022, ayi makambo akousal. Yo mwoko kouma ki nan souko, ba nou kamo, na lekiko, lekiko. Biso yo toko ti 2020, ton to bando dondwa. Beme toko dondwa na yisu, paske yisu wazan na bon mwoy. Kanga manazan bebe neme. Pesa e confiance. Mata di maso en prière. Mata crainte de Dieu. Bongi sa bon moko non nzambe. Sa l'intimité na on nzambe. Zwa bata en prière. Zwa ta en bas semence. Be moko prier. Be leso yobi ko pesa pe nzambe te lo kote. Oko prier. Be leso yobi ko sala baksyon de grâce te lo ko mon kote. Be me persevé na kata prière. Nzamba ko sale lo. Na yobi ke nzambe o alobi na ngana yobi son apoko ale lo. Tu es dans les plans de Dieu. Be neme ko simba. E ko simba. Na bitumba no tina on a 2020 au côté on tina 2020 c'est ça que nous a réponse la chaîne qui vous aime.